zoba ne kaka aye kaka aye boye aye bisye zela ba kamera eya ba kamera ekota o mwana mwana osala yo aye très bien tawa pesi papier a signé o ba kamera ese yaki abare abare yango na miso ba tubongo yo wanga obuto asimi mutu abi oli kambuni président Félix a tali ba boiti abi eske ba toyo baza mitema vraiment mbo nyonso bo kui oyo bo memi yango na Panama papers mukolo moko na vanda na bango na kati ya réunion conseil des ministres na tuni bango na lobby ndeko yo na ye na ye oyo kaka ndenge nini tango bozali na mbongo plus de 10 millions de dollars na ba compte na bino yo 10 millions yo ti ozo le kapela nzela ozo mona batu na nzela bazali ko senga esala ka bino nini bandoki mutu moko teka tebiso a akokufa pa kundia ata na 1 dollar na poche na ye non mais bozo continue ka kozwa ils ont foutu mbonga go pass bino bozu yango mbonga bukanga lonzo 285 millions, bozui 205 millions, 205 millions. Bandouki! Jamal, yé yo azana boloko. Kamere, yé yo azana boloko. Mais bongo 205 millions. Bazo tamboula, bazako se permettre, yako finga président. Yako finga président. C'est la tourbe. Bandeko, Nasima Boyokani, président Alobibon, Lokolo Boyebisinga Nengwana, na Pesibino, présidence et assemblée. Et bon, premier vice-président, Bopé Sanga. Le reste, on a beau tchaba, tu n'es pas mon élu. Basali, yango. Kusenga biso bomo mesano tozala na esprit moko pona moni undire mwa mawa undire mwa maleli lelo ezali mukolo esengo ezali mukolo afeti boyete tokolanda tubandi d'abord na lelo ndeko ya kutami PSSD tolanda soki tolobi PSSD viva tuzongisi viva PSSD viva, viva, troisième fois PSSD viva, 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 Fachi Beton. Toyo kanite, ezala mopacité. PSSD viva, viva, PSSD viva, viva, PSSD viva, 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 Fachi Beton. Beton! Oui, ezala. Na moni sikoyo ebali koya. Toki sikoyo na CNP. Ito lobi CNP viva yopo zombisi viva. Toki mbala misatu Fachi Beton. Toyokani? CNP viva! Viva! CNP viva! Viva! CNP viva! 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 Fachi Beton! Voilà. Oui. Namone. Tu côté si tu comme esprit moko. Lelo. Nakuzala molaite pongo ngala biso isiki mwa bingi. Nakulubela makambu misat. Pe tokosala likambu ya mine ona kwa nonse bino awa. E ya mitano et vous allez essayer mon essai. Yali Bosso, na kolobela bouquet, penza bouquet, na oitale d'une manière générale, politique en bocanabiso, étant boli, ya bandeko PSSD. Yami Balé, na koloba, na maye oyomatale, CNP, menge, par rapport, ya makambo, ya consultation au président de la République Azali Bongo Kosal. Yamisatu Tokolobela Oetali CNP Pekope Sabiano Oezali Katina Mituna Bino Mituna Oyobozali Komituna Ekozala Nene
na yoki batu na makambo ebele ba mosusu bazali na kobanga kuza kobanga ebemba nyoka nyoka sa kufi yozo yoka somo tokolobela bino eza na batu bazali kotuna makambo basango ya senko bazali kosala eske yango to yango te ndenge ezokende boye consultation ezosila soki president Félix alobi Kabila akoloba nini Kabila yanani asa mutulokola yo asa mutulokola yo tokolobela bino attitude nini oyo esengeli kozala nango tokolobela bino makambo oyo elekani mabunda ifala longwa lobi mabunda longwe te sikoyo ekozala ndenge nini tokoyebisa bino ndenge nini mabunda akolongwa tokoyebisa bino tokoloba na bino lelo mituna oyo ezali kati na mituna bino ndeko Basile pasi ezali president Félix azosala kaka ye moko ondire guvernema ezalaka te ilunga ilunkamba akolongwa mokolo nini tokoyebisa bino mokolo akolongwa akolongwa Donc, tokoye bisabino. Ezali teke oye awa, oye pozonga na mawate. Yo oye awa, oye pozo maluba, kende koye bisabato mususu, ezali ya solo. Yango mboni, na ye na bafoto mususu wapuna lakisa uma kambo yo ye bakate. Na bandeko bazola na biso, na bisika oyo bazwami na ba province nyoso. Eloko amine oyo toko solola ezali longonya toko pesa na bandeko ba president ba parti mususu ba president ba association bandeko bazali awa baye ko adere officiellement na kati ya CNP ekosalema lelo okomona secrétaire exécutif national akobenga bango bakotya mokoloto na bango baboyi te ke babata maboye bakende butu butu baza komibimisa ya solo prete ya solo bazali nsima ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo epuis na kosukisa ezali bongo lokola ebalali na mokolo ya anniversaire nde tokoyeba kokabola mwa gâteau ya anniversaire bongo na ba oyo bazali awa me boyebake no tomesana kosala milulu tokosala molulu monene tozali orge lelo nazobanda koexplike bino pourkui lelo tobendi yango milulu minene te mpo toyokaki bapoliticien mosusu kolobake no soki president Fatshi alobi bango bakosala miting awa na awa liboso ya stade martyre tozozela bango politicien nyonso oyo akomeka keno asali miting awa biso tokosala yango lobi nango mobange na bango yango toza nanu orge tozwi tobombi gauche tobimisi droite mpo atala lobi bo natala bango bameka ebongo sikoyo bokomona reprise ya CNP ndenge ekozala donc baoyo baye te bavanda mpo nayoki kobenga na telefone koswanisa ebele boponiponi batu botiki biso totiki mutu moko te tomesana kosala yango ya minene tokosala yango ya minene tomibetela maboko biso na oyo etali point ya liboso na oyo etali PSSD na bandeko nyonso baye awa politike basalaka yango mpona kozwa pouvoir pouvoir wana osalela yango peuple boye te boyoka mabe te ntango bato bakoloba na bino ete ya solo tomoni ndeko Basile wana azali koloba mpo ete ya solo bapesa ye poste bazali bato ya bolema po politike basala yango mpona nini yango wana toyaki lelo mpona kotalisa bino ete poste bazwa yango bizwela te soko ozwi salela mboka epuis sepelisa bakonzi na yo lelo totambolaki na témoin nate nasengi hotese moko aya awa protocole moko zwa foto wana oyo ya liboso oyo ya liboso tongola balwisa nanu boye awa bakonzi bamona bomoni yango oyo ezali nani
président Fachi oyo ezali nani ndeko Basil lakisa bandeko tombola yango biso tombola yango botala lakisa koto lisusu photo oyo bomoni nenga siminga na loboko wana ezali mukolo ya liboso en tant que vice-premier ministre ya intérieur na vie ya président Fachi ministre ya liboso oyo atambwisi ye kosalisa ye itinérance na kati ya Congo c'est-à-dire kozwa président mpona kotambwisa ye na baprovince nyonso ya Congo ayeba mboka oyo ye azali kokamba ezali ndeko Basil oyo azoloba na bino lelo Tozali na kati avion atelemi alobi il photo immortaliser mukolo oyo ekotika la photo souvenir na banal na archive na ye na ndimiyo musala oyo yo sali la nation congolaise président Tazoloba la nation congolaise te sera reconnaissante vraiment bongo yo ovanda na ndaku na yo na réseaux sociaux on ne Basil wana on dit rozo bana masua na yo camarade na on ne Basil wana on dit rozo bana camarade na yo zongi sa ya wale kishu etie na o etali c'est pourquoi na yetsa kabino président Félix il faut qu'on soutenir ye amen c'est notre frère alingi biso amen Na pasi oyo kondo docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba amona totamboli na mboka oyo bakongole bazali komona pasi président Félix Alobi VPM Basiliaka tokozwa photo oyo kaka biso mibale to immortaliser esika oyo zwa photo mususu oyo te oyo wana kuna malembe ko paso la terre esati na bato Balusa na batala yango. Balusa me batala yango. Tombola yango batala. Okokende tina suka kuna la kisabangu. Balusa awa la kisabangu. Na ko expliquer binu boko kamo ko pesa binu na passe. Asana 1000 photo ya ba ni balé ka 1000. Leki satali sa bande ko kuna na suka batala yango. La tante de Dieu. Leki sa kuna. Salo ki frère. Tozali bongo na province ya Ituri. Ba o baloba kakeno président Félix azana bobak. Tolongo na Ituri toke na Djugu. Esika bozo yo kakeno ba rebelle bazali ba tomboki bazali. Tozana Djugu na président et toke yi wapi na se ya avocatier nzete bozo mona o ezali avocatier. Elona mina kondo Docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba na tangu bacheye na kata prison avocatier oyo en face nango awa ezali prison oyo bataki Docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba sima ya bolei na ye avocat na kata prison azimu kokoli alone alobi ezala souvenir ya lit pour la libération ya Congo oyo la démocratie evanda na Congo état de droit evanda na Congo nde aloni avocatier oyo natina na yango bantu bazalaki ebele ba directeur de cabinet bantu ebele awa sima awa mais président amoni nga na sima esika nazalaki ayebisi nga ndeko Basil yaka il faut tokanga photo sur demande na ye na avocatier oyo
Ezali poto immortalize bitumba oyo papa abunda pwete ya solo Congo ekangolama. Yo nani lelo mwana ya nani oya kofinga Felix tata na sala kiboye ya wapi papa vraiment tata na sala kiboye poyo ya oba na kofinga Felix wapi papa papa na koti boloko awa na chuku tolongwe awa tokoti na kata prison wana tobandi koyoka pasi calvaire oyo ya monaki na kata prison wana po Congo oyo ekoma Congo ndenge ezali lelo awa groupe abatu ozali 32 toyebi bino bozwa biso 80 millions en otage jamais mutu moko asa payer prix asa payer prix andimi boloko akoti boloko buku ya kosakana na biso te merci zongisa oyo bafoto wana mibale ezali mpona kotalisa histoire ya mosala oyo tosali mutu ya yambo premier citoyen andimi yango mpona kotalisa ete yo oyo ozali awa longola kobanga kati na yo amen na yango tozoleka na deuxième point oyo etali bongo coalition nationale populaire na maye matali coalition nationale populaire ezali regroupement ezali lisanga oyo ezosangisa baparti politique ebele ezosangisa baassociation ebele ezosangisa bapersonalité ya mondo académique ezosangisa baassociation bapasteur bato nyonso ezali lisanga na bino lisanga wana ekelami mpo ete toluka kimia kati na mboka mutu nyonso oyo azali contre kimia na mboka akokutana na biso ya mibale tosangani na association oyo mpona kotombola nkita ya mboka na biso boyebi oyo toza nango ya boluki misolo tocango na disposition ya mokonzi ya mboka mpo ete ya solo nkita ekolo na biso etombwama ya misato ezali mpona kosoutenir politiquement président de la république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo ete ya solo sur le plan politique a réussir vision na ye epuis na koleka asala manda oyo mpe asala manda ya mibale toyokani na ntina na yango président de la république asali boye toyoki na bandeko bazali kuna baokamela batika bakelele kuna ndeko patrice na bato oyo bozali kuna botika bakelele tolobi ete ya solo mokonzi ya mboka atali ke nsima ya maponami oyo elekaki ye alongi maponami wana toyebi ete ya solo azalaki na batu oyo tobengi keno bazali bongo bakandida oyo bazalaki baadversaire na ye ezalaki lokola honorable martin fayulu tomonaki bakandida lokola chanal emmanuel ezalaki lisusu lokola bagabriel mokia ezalaki lokola bagabriel mokia ezalaki na bakandida ebele ba sete banani banani ba noel chani bamosusu nani theodor ngoi bato nyonso oyo boyebi wana mama efoku bato nyonso oyo boyebi président félix antoine tshisekedi tshilombo aliaki bango alongi bango abimi bongo président de la république baproclame ye na seni epuis cour constitutionnelle e enterine baresultat ye abimi bongo président de la république na niveau ya baélection législative
bandeko ya FCC ba regroupement ou esra kiwana et s'est organisé peti ya solo bazwa majorité na niveau ya assemblée nationale et puis na niveau ba assemblée provinciale bazwa pe majorité alobi très bien ba s'organiser. Alors tango ba s'organiser bongo to komi na situation oyo ezali bongo ya passe. Situation ya passe ezali situation nini oyo ezali ke non président de la République ezali bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mais majorité oyo ezali na niveau ya assemblée ezali majorité ya batu oyo babengi FCC. Et puis na niveau ya assemblée provinciale lokola ba s'organiser ki pour que ba sa la majoritaire baye ko bimisa ba sénateur ebele qu'on appelle soso basu majorité en quelque sorte basu bongo majorité na parlement sikoyo esengeli mboka etambisa mandenge nini lokola président azali bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parlement bande ko balobi bango basu majorité et puis si bongo passe na tina na yango pona bolingo ya mboka président Félix akutani na bandeko ya FCC. FCC wana balobiete ya solo esengeli bazali na autorité morale na bango oyo babengi bongo Joseph Kabila et puis bazali na coordination na bango oyo kamami na ndeko Nemi Mwilanya na bandeko mususu wana. Na tango bakutani kuna deux choix ezali pona kotambwisa mboka. Soit président Félix atikali président bango bazala na marque na bango mais to vivre en terme ya coalition ba monique non ndengo wana ekosimba te na tina yango ba proposer président Félix que non total anano entre biso est-ce que tokoki kosala coalition te c'est-à-dire to sangana pwete to yeba kotyaka ba animateur oyo bazali ko kamamboka to yeba ko diriger ensemble na yo opesa biso ndambo ya pouvoir yo opesa kabiso kota ya biso ko désigner batu oyo bako kamamboka bozola nanga très bien président Félix atali alobi pona bolingwa mboka na moni bato ne baza koloba on dirait bazali batu moko sérieux. Soki atu na ranga mukolo wana nanga na yebisa ye nabi bato yo donc ozo mona kaka boye moi sourire des fois balobaka mingi te ndenge bazali wana bazali mortant mortant bato na FCC. Alors président Félix andimi te ya solo basala coalition yango bozo yo kabazolo baka bikolo nyonso accord accord deal elakisi nini elakisi ko président Félix Andimi elongo na bango ke tosala coalition pona ko régler bon fonctionnement ya ba institution ya mboka point bar. Est-ce que président Félix ndenge boyebeli ye akoki ko ndima ke non akende ko signer mikanda a soutenir candidature ya Kabila na 2023? Jamais. 32 ans d'élite, 32 ans d'élite a zwa pouvoir pendant 5 ans, 5e année akende ko soutenir Kabila. Jamais. Bon, est-ce que bosso mon ango normal? Ataba kangie miso ko sala yango. Ezalaki accord pona ko régler bon fonctionnement ya ba institution naza ko insister bon fonctionnement ya ba institution et la question nini que soki tolingi toza na bureau ya assemblée to tcha batu nenge nini c'est ça ce que cela veut dire mais batu tozo tcha basala musala pona intérêt ya ekolo. Voilà le boyokani o ezalaki. Tout le monde dit que non, ezali normal.
Et ça a un problème. Qu'est-ce que ça a un problème? Si quand il y a une pratique, nous sommes quand y a FCC, le col a perdu l'élection, Chadar a suité, il y a un peu de souki. Bako kimela wapi ngambo yo fleuve kote kuna moya kokene ezate soko zongeli nzela ba Kongo okokota ba Kongo suka nango oseya soko zongeli nzela ba ndundu mai ezalite okozonga te nakati ya mboka me soko lingo bana mboka il faut kende boye okatsa wapi fleuve. Le mien à faire, tout ça, le corbeau et le renard. Tout ce qui est, tout le président Félix, biso tout ça, il y a un peu de mal, tout ce qui est, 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 tout ce qui tous les gens qui sont en train de se faire, mais le problème est salitaire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en président. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en entreprise de se faire. Ils ont été en train de douane te et futa ka importer mais ba mpio ditote ke la ngoba congolais te ko landela biso te yo ke la biso mawa na ba entreprise to chacha ba tuna biso ko longola ba ngote président Félix ba commune nyonso na ba gouverneur nyonso to che ba tuna biso ko longola ba ngote pardon otika président Félix abi bon ça va na yo kibino bo dirija quand même boko boko fuka mate bo tele ma quand même bo tele ba tele Batelimi. At Botelima kamen Batelimi Batelimi. Boyete alobi boye ezandengwana. Baloba nini? Tel père, tel fils, tel père. Tel père, tel